Mansana Muvula ya Mazinga, Manoki Mwe Makaba Mazinga. Bambuta ya yenge kiene. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge mutatu ya mase. Yenge. Ingeta. Ingeta. Bon, eza esengo mingi ndenge tokutani lisusu na mokolo ya lelo malgre bakokoso epai na epai me bakulu bazosala tozo kotatamana kaka na mosala oyo tozo kolanda lelo. Tokomeka ko continue mwa moke na mateya na biso, me tokomeka kozonga na mwa nsima moke, tomeka kosiamisa nanu malongi na biso tozwaka, tomeka kopesa mwa tokobenga ngo lendo obe tokopesa ngo mwa makasi na bambuta obe bayaya bameka kozala mpenza na kimfuzi. Biso boye kimfuzi ezolakisa Kimfuzi, kimfuzi, curiosité. Kimfuzi normalement ezali neti bricolage, donc vema volonté. Persévérance. Toko eloko ezoboma biso mingi mingi ezali nde tolobaka na mikongo ntango mosusu. Nsoni eza kikongo, eza lingala babenga yango, eza lingala te. Ndenge kaka balobi ke lingala eza langue moko baye kosala yango, kosala lingala ye na bakili lingala mokongo pai na kikongo. Ale moto akokaki koloba kikongo te, asali nini? Azwi wana, azwi oyo. Ale ekomi neti langue moko, ekomi neti yango moto moko duma, me eza langue moko ya bazo tuna bangala makanza. Soni nasi na yango mpe soni te, eza makambo mosusu. Ntango toza koyekola mpona tokanga makambo wana mpenza na motu, parce que tozali na ntango ya nde tolobaka na mot français, tozali na ntango mingi ya propagande. Donc eza neti biso toza kozwa esika na zikwa mpona tolanda mpe koteyaka bato mosusu mpe kokende kozwaka bato mosusu. Ntango tokende koteya bato mosusu, donc yo mpe faut yeba mwa mateya wana, omeka kosiamisa mpe mwa mateya wana na yango. Ntango tozotunaka mingi bamituna, mutu oyo acomprendre likambo te, faut atunaka motuna. C'est ntina moko ya koyoka nsoni eza te, parce que soki otuni motuna te, nga soki natuni yo, soki oyoki nsoni ya kotuna motuna, ntango bato bakomona yoki o ntango soki bakomona nga na comprendre te. Bon, soki otuni te, nga soki natuni yo, okoki kozongisa te, eza nsoni te. Bon, différence eza nsoni. Yo soki okoki kotuna te, na nga soki natuni yo okoki te, différence eza nini? Na moto atuni ne mbala mine, mbala mitano, acomprendre na ye. Bato oyo bafandi na nsoni na bango, baseki ye, mais ye aprofite te, azwi 5 réponse na ye, comprendre. Lobi wana azwa tuni mine, akomi na 9. Yo ozotuna kati, ozotikala na 0. Na yango tolongola nanu makanisi wana, tolongola nanu makambo wana ya koyoka bansoni wana boye na boye. Oyo aza na motuna na ye, atuna mpona acomprendre bien bien likambo eza nini. Omoni, ntango toza koyekola, eza na makambo ebele. Avant ocomprendre yango, il faut oyeba nanu ebandeli. Tosololi na bato ebele, chaque mikolo nyonso ozala na ndako. Toyaki na mbuta Nsita, discussion ya kosalana te. Toyaki na mbuta Lufuezo, discussion ya kosalana te. Mbuta nani, mbuta Inkela azalaki, donc eyaki matata. Mais eloko ezokoma bato eza nini? Biso ntango toyekolaka awa, avant oyeba nanu Nzambe ya mpungu, faut oyeba nanu oyo tobengaka nini, mahanza. Avant oyeba nani wana Nzambe ya mpungu, faut oyeba nanu il faut oyeba nanu mahanza. Mahanza eza nini? Ezali univers. Univers sikoyo elakisi nini? Elakisi ke oyo nyonso ezo existe ezali univers. Sikoyo oyo nyonso eza ko existe ezali univers. Sikoyo oyo nyonso ezo existe eza univers mais mobimba nango dans son ensemble babengaka diwezuzu. Sikoyo diwezuzu na français eza nini? Diwezuzu ezali cosmos. Sikoyo oyo dans son ensemble tobengi cosmos. Bon, oyo sikoyo parce que oyo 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 bon oyo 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 sikoyo tobenga yango nini? Mpona nasunga bino oyo ezali bakisangani. Oyo eza ba bisanganza mais oyo ezali nzela zombo. Oyo nionso eza ba kisanganza, oyo pe eza kisanganza mais eza nzela zombo mais oyo Eza nini? Kisanga nzambe eza galaxie. Mais oyo Zipinanza. Zipinanza. Zipinanza ezali awa. Nzalowa ezali awa. Ndiwangelu. Parce que moto azali na nzela zombo, moto azali na nengilu, moto azali awa na neputu, moto azali awa na kimbenza, moto azali na kizaka, bango nyonso bazomona oyo. Mizini. Te mizini te. Oyo yango tobengaka Nekongo Kalunga Wandwela Babo Yo. Parce que mutu nyonso azali na ba planète nyonso ntango atalaka boye amonaka nini? Amonaka couleur nini? Bleu. Azomona mbudi. Donc mbudi yango tolobaka ke ye mutu azosala nini? Azokobomba. Parce que nionso oyo eza na kati donc ye azali oyo tobengaka suka te donc l'infini wana oke oke suka te wana yango emonanaka couleur bleu donc neti yo soki okende koluka nza ozokenda suka te bleu ozomona ozomona neti nzambe mobimba wana Bazo kokende kosuka te donc ye moko azo ko donc puissance na ye yango esimbi ba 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 mpinanza nyonso yango esimbi ba ba ba, ba galaxie nyonso wana ntango yo oke na suka na suka wana yo okomona ye sikoyo oyo nyonso eza babisanganza Oyo eza nzila zombo pona nini difference nini ezali entre ba bisanganza oyo na nzila zombo? Mais nzela zombo kuna planète na biso ezali. Mais différence nini ezali entre ba bisanganza oyo na nzela zombo? Nzela zombo bato bato bazalaka eza na mikonzi nango. Eza habité. Bopusa biso makanisi mwa mosika. Toza na même système solaire te. Te. Donc nzela zombo na français babenga yango la voie lactée. Mais sikoyo différence ezali entre bakisanganza oyo bagalaxie oyo na nzela zombo na la voie lactée. Balisanga nzela mosusu wana yango eza pembeni na nzela zombo. Nzela zombo esika oyo planète oyo ya biso tovandaka ezali. 70%. Eloko moko olobi, moko alobi eza proche na nini? Eloko moko olobi eza proche na na proche biso tofandaka. Tena nalobi basanza mosusu yango eza pembeni na oyo ya biso oyo biso tofandaka. Nzela zombo voie lactee ezali esika oyo bino planète na bino bozofandaka ezali. Te kisanganza oyo eza pembeni na oyo biso tofandaka tolobaki nkombo nango ezalaka nini? Bazopesa bakombo mibale, tozali na Proxima du Centaure na Andromède. Nzila zombo différence eza nini? Nzila zombo ezali kaka galaxie mpe kisanganza na biso. Bato wapi? Bato ba wapi? Bato banani? Les êtres. Te, parce que les êtres, les êtres bavandaka parce que les êtres wana mokonzi na bango nani? Les êtres. Mfumu wa Kongo. Parce que les êtres wana baza bikelamu ya Nzambe Mpungu Nzambe Mpungu Lendo atia ba êtres wana esika nyonso motema na ye elinga bato bafanda. Sikoyo biso ntango ndenge tofandaka fo tosala volonté ya nani? Fo tosala volonté ya Nzambe, Tata Nzambe Mpungu. Sikoyo soko tokomi kosala volonté na biso, yango tosengaka be tolingaka makambo ya oyo biso tozolinga esalama ndenge biso tozolingela. Yo soki ozolinga omona lisu te ndenge esala volonté na ye, ye yo moto ozosala volonté lisu omona. Soki olingi okende boye, yo moto olinga makolo ekende boye, na makolo ezokosala nini? Ezokotosa kaka. Elingi koloba ke bisika nyonso bato bavandaka na bango kuna. Mais sikoyo biso bayebi ke bato bavandaka bisika nyonso, biso sikoyo sans koyeba Tata Nzambe ya Mpungu, tolingi nini? Bato wana bazala neti biso, bato wana bazala neti biso. Na yango Nzambe ya Mpungu apesi biso ndenge tomonaka pourcentage ya ya mayi bien ndenge etokelaka biso, apesi biso pourcentage wana. Moto mosusu akomona na 10%, moto mosusu akomona na 20%, bato mosusu akomona na 50%, bato mosusu 70%, ndenge wana. Lokola biso toza bato boye, mutu soki aza ata mpeve, soki alingi awa, moto wana kolata nzoto neti biso mpona azala semblable na biso, aloba maye batindi ye, azala neti biso. Awa oyo ezali nzela la voie lactée, ezali kaka galaxie na biso. So galaxie na biso elakisi nini? Mtoto. Te, galaxie to planète na biso yango eza planète mtoto. Parce que ba ba planète ebele eza na kati kuna. Parce que biso tozali na kati ya galaxie oyo. Mama Ntoto azali na troisième position na kati ya galaxie oyo. Mama Ntoto azali awa. Yango tobenga yango galaxie na biso. Ba oyo eza ba galaxie na biso te parce que Mama Ntoto aza kuna te, biso tofandaka na Ntoto. Bato bazali na Nengilu awa na Pluton, bango baloba pe oyo eza kaka galaxie na biso parce que binanza na bango ezali na kati ya galaxie oyo. Sikoyo oyo nionso yango babengaka nzalowa. Donc système solaire. Pona nini soleil azali awa, ba oyo nionso Ba balukaka tout autour na ye, donc ezali système na ye. Sikoyo na système solaire yango ntango tolobaki na likambo moko topusanaki moke, galaxie oyo ezali pembeni na galaxie na biso Yango babengaka nini? Diwezu. Diwezu ezali cosmos. Sikoyo Proxima du Centaure eza nini? Ezali mbwetete oyo ezali pembeni na biso. Mbwetete na bambwetete tomonaka na etoile wana oyo ezalaka pembeni ya système ya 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 nini ya ya nzalowa oyo yango nde babengaka Proxima du Centaure. Parce que biso nde tozalaka awa, biso nde tozalaka awa. Biso na moi tozali na ba 149 millions. Distance ya biso na moi. Mais moi ndenge ezali boye, mama mtoto soki azalaka boye, moi eza boye. Mais mbwetete eza omona boye. Betoile wana tomonaka wana. Betoile mike oyo tomonaka wana, betoile wana eza monene koleka moi. Moi eza grand monene koleka mabele. Sikoyo moi eza monene makasi koleka mabele, me mbwetete wana omona betoile eza monene kosakana te koleka moi. Eza mosika ya mosika ya mosika ya mosika. Sikoyo na nyonso oyo soki omaîtrise yango oya komona ke ah, tata Nzambe Mpungu aza nani. Donc idee kutu ya koloba ke Nzambe aza mutu longola. Parce que na makambo nyonso ali ozala mutu te. Na makambo nyonso oyo ali ozala mutu te. Sikoyo ntango yo koyeba ke azali nani, azali esprit, azali force nyonso oyo yo sikoyo okosala nini? Okoyeba ndenge nini ya kotosela ye. Okoyeba ke okotosela ye ndenge nini. Likambo nini okosala fo esalama mpo na nkembo na ye, parce que yo ozali nani? Ozali kaka loiseau, ndenge tolobaki instrument. Sikoyo nani aza na motuna na makambo oyo nyonso toyekolaki ube oyo tozo koyekola? Ezala Mfumu Kimbangu tozo continuer mais nani yani ezala motuna oyo esalaka ye mwa nkokoso.